Ezokasa mpe papa na vandisi yo awa parce que omoni papa mc obombela nga verité. Omoni Nzambe akosaka te. Eloko nga bauti oyebisa ngai, nayaki ka apo nayebi soki Hermine amwasa vi na nga te. Mpo na abi yango wana papa ayoki e Hermine abosana nga na vi na ye. Koma feti papa ngai Hermine kolobelo te. Ngai moko Hermine atindiki nga na libulu. Nadindi na libulu papa Hermine azoseka. Aoseka nga na nyonso nasala Hermine e totambwa na Hermine atindiki nga na libulu ya moto. Seke Nzambe akomokosa. Naposa nasola na papa, naosola kuna yo te papa. Ngai nayebi biso biso tobali bamama na bino tozali na experience malgré bino bana lelo ezali ke soki ozosalaka mosala moko nga zido nga box yo wana elobi nazomemaka libende mapeka etongwana. Kasi experience oyo biso toza na bamama ni bino jamais lotikala komona biso na nzela tozotambulaka na position moko boye ya ntango nyonso oyo tofandi na mama ni bino. Oyo aza mwasi ngai nayebi ke loza koprepare makambo, lozoprepare makambo awa oyaka na ndenge ya kimoyibi te. Papa Nzambe akosaka te. Mais oyebi ke toprépare makambo. Mais oyo nga nayoki mpo na Hermine papa, nakonimba te na mwasa boye. Tu peux imaginer Hermine atindiki nga na libula moto. Ye atelemi azoseka. Okende mobali na libulu. Hermine yo ozokende otindika mobali na libulu. Luba na nga na libulu azalaki esika nini? Papa, papa, papa. Donc ezali prophétie. Oui papa, pasteur asala biso ke Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Nzambe atalisi pasteur na biso. Etoya na Hermine, à propos libala na biso. Hermine atindiki nga na libula moto papa. Naozika. Nasi botikala. Oyo nyonso nasomba mpona libala, natikeli bino yango. Love, est-ce que okoki oyokela ngai? Papa, yaso nayokeli oseke Nzambe akomokosa biso. Love, love, okoki koyokela nga te. Papa, excuse, nayo na Nzambe, nayokela yo mpe nayokela Nzambe. Sala nanu, sala nanu discernement. Simba te. Sala nanu discernement. Papa, abosala nga na vie na Hermine, ya masuka, abosala nga na vie na yo. Ah, papa azokende te, papa azotika akende. Yo yo ozali na makambo mosusu eloko nini, problème nini oyo yo ikoma ntina niveau oyo mpenza ke sikoyo ye moto ozoya azali kaka ndo azali kaka zoma moko awuti sika awuti aya lubake yo otindiki ye libolo. Papa, faut tokangisa pasteur oyo libala na nga kala te. Papa, oyo pasteur andoki nini akoketemina nani ketindika? Yo sikoyo eza elaki sika nini libolo wango? Yeah. Mosali nayebi te mosala Nzambe otambusa yango ndenge nini. Nayebi eke oza papa na nga molimo na respectaka yo, mais Nzambe basala ne baventure te. Yo moyebi nyonso oyo ozosala, oyebi ndenge otambusa église. Eza etonga ya Nzambe, eza ya yo te. Solo nazwi courage nalobela yo parce que trop c'est trop. Omeli bangi? Motei, nameli bangi te, mais naoloba no vérité. Oyebi mamu naolobela, oyebi oyo naolobela. Bangi nome est-ce nga namela bangi? Ngam naolala na église, yo olala kuna mona ndako na yo. Ale bangi wana omela ngo mpo aleka moto. Yo olala na église mpo assistant na place miyibi bayiba te. Papa, change etamboli, change etamboli. Non non, papolomba te. Arik, nga nasala Nzambe, me bademo bareklamaka nga. Nga nde na boye aire mo bademo sentiment bakotaka nga, bademo contrôle bakotaka nga. Monika nde oloba bongo, kumisa Nzambe oyo okuta nga na sec. Mais ntango nazala esi demo sentiment vande nga aatindaka barik. Papa, eloko naloba panzo lisu. Ocomprendre makambo oyo obimisa na monoko na yo? Nabi mosala Nzambe olinga mema o nde nini? Mais bato nyonso baoloba tala mosali na bino, tala tala, eza crédibilité na yo. Ata yo yo mo mpena personnellement ozokomprendre bango te mpo ani mosali yana mwana moke aokola. Na etonga Nzambe yo otambusa na age. Yo kanisi basala Nzambe nyonso bako mikolo nde baobanga Nzambe lelo na ntango ya kala babangaka ye mpe kaka bongo. Mais papa ntango ondimi engagement, engagement oyo ondimi osalela Nzambe, il faut asima yango. Ozalaki place nandimaki yango, ngai naboya yango, Nzambe aforsa nga. Ah, nayebi biso verité ya ba secret moko na kati évangile. Tala na Psaume 118 verset 2 kita na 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 nini ezalaki na ba 50 ntango na 1 Thessaloniciens 5 17 nga prière wana ekomelanga salelanga e non salelanga nzambe na nanga ya tate sala nzambe akanga na makasi osalela nga nga nzambe amema nga na brutalité yango nasala makambo mosusu na nko nga eza te nzambe amona nga asengi nga salela nga na ndimi barik koyo otelemela nga te olakisa ngo nde yo nde teti so yo nde nini nga deja etamboli oyo esepelisa na ngai te lokola yo nga napesi yo conseil ndenge abetaki mosali na nga olingi oka te oyo nga nasala mosali ya nzambe te ya yo mais to tondimo tondimela yo mosusu likofi na obeto naopesa yo conseil teke mosali na ngai da mosali ya nzambe te mais mosali ya barike eh? barike omoni omoni nga jour mosusu ko makofi mona obeto yo moko oloba mpenza oyo mosali ya nzambe te oyo boxer barike nga nzambe alokota nga wapi nalemba te na victoire te nzambe alokota nga na pont gabi nauta osala nini komela bangi navandaka na matete nayosala desordre na pont gabi nakutani na nzambe naboya nzambe aforsa nga nde na se retrouva na elanga na ye nga asalela nzambe te mpo na lulako omoni nde tongoloba boye naloba nde mabe te ntango yo balokoti yo na pont gabi mais okomi nde kosalela nzambe réputation ya église nga naza fazer président de Gaulle aosola na ngai wayebisi nga bolandela etambola mosali naza fazer ah. dans l'éternel naza fazer yokanisaka ba délivrance mosusu tokendaka nasambeli moke motu molimo ebimi yokanisaka nalobaka bino obima natikala na moto wana bomona moto avimbi nayebisi bino te abanda oninganinga makofi yo lokola mposa ogute nga ogute tina posa na goûte te nde yo te ah. nayebi yo nana posa répondre nga ata mabe na démontre elongo mokie problème est ce que ndenge mama na ah nafingi mama no mosali finga mama na ngai ah nazela obwaka sikoyo mwa mal jete Yeah, yeah. Nakopesa te yokabolanga na loba mpo natala mpo na basi awa bapele bapele video sia nakopesa te Pesanga telefone. Abi pesanga telefone. C'est bon. Papa yo koma mono koki. Tota na yo. Merci. Eh. Mwasi mobimba o. Osenda nga na soko amele mo pesanga kosu kosu. Na demonke o. Na demonke ndumba. Yo nde ndumba. Yo nde ndumba. Eh, fanda. Boni boye ko. Yo mwasi. Nasokola nasokola badeko yo kaya nde oza na yo kosalela nga lolenge yo nde oza kolomba ntango moko okamwa yo nde lesheki yo nde lesheki makasi amina ozokisa yo yaka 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 bima lelo yo omona mambo esalama bima ozwi te osaka na nzambe kokanga abima berger bima lelo toyeba abeger yo moto lokola oza makolo mike ya kokota okomi mariage na ngai tala yo moto oza makolo mike ya kokota naza na force papa naza na force papa bima abloke abomi omoni mabala bato obebisi bakangi su fenêtre yo yo menace bima bima wa pasteur lokuta ozotiki mwasi na yo mpo abimaka na yo omoni omoni mabi boyokelaka ye osala mabe pasteur yo osala mabe bima bima yoka bima bima ndawa. Bima tomona o. Ozwi te okosa Nzambe. Okosi bato ya mokili okosi Nzambe te nayebisaki yo. Nasala mabe. Bima libanda. Bima libanda. Wapi ndumba ya mino wana? Yo pe bima. Abima libanda tomona. Oui. C'est que j'ai bimisa ye. Oh, bima, bima. Bima na mosala mabe nga nosala mabe. Bima. Bino bozofingisa basali ya Nzambe. Oui. Oyo bopingisa basali Nzambe eza de yo. Bino bato bozoboma. Eto wapi mwana nga mwasi? Sala mwana nga mwasi osala ye boye. Asala ye boye ko. Mwana nga mwasi osala ye boye. Frère, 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 kita, kita. Tala eta na yo kita. Bima, frère. Bima. Tala eta na yo na biso kita. Obeta na papi malibanda berger. Soit bima na yo bomona mabe esalama. Papa bima libanda tomona. Omoni ba église bozokende kosambelela. Papa nazongi catholique. À partir ya lelo so na kasi koteya nga berger. Ah! Tala, tala eta na yo, tala eta na yo. Bon. Moi basi. Moi basi. Père de moi c'est arabe.